Batali, vous allez en direct à Sentinelle TV et c'est Kawapi, Bolandaka, Matéa, les messagers pour le 30-30. Ça fait un mois dans la Brazzaville, Natika Gimiki la Poto, Naiki la mission, Naiki m'a belé au bozo tout la question. Je crois sur une zone poto na kopé ça nous ba ample explication. Ba o ba olinganga ba continuer olinganga, ba o ba roboyanga ba boyinga parce que ngam na souffri pendant plus de 15 ans. Pengam dans une décision, il y a qu'à changer ma camouflage surtout. Donc, ma solo boga qui est à l'occulta des assauts, est à bongo, au bazaba nanga ba yebi nenge na nyoka maka. Et Bible a le biso il bat les simité pesa lettre divorce. Nous avons assez c'est-à-dire nazo tea, batwa kabonate mais nazo senga mibali ba kufate na ba AVC, mibali ba kufate na basi wazonyo ko la bango so les simité. Moi, c'est que mobile peut moi c'était parce que sur les simité va forcer à monter, va forcer à libérer. Donc voilà, les Ali Bongo, le messager prophète 30 très connu comme ex Didier Forme, Moko Yabasa Nabino, Oyo Bolandaka, un peu partout. Alors on a une émission ceux qui n'a PC merci que ne connaissons sur va soutenir dans l'émission qui na Brazza, tout ya qui a pasteur à Brazzaville, bazo ya ma missionnaire. Mingi pesa faute ya ba pasteur Azaïr parce que baye awa olinga basi abatu ko bima ba nimi ko zo ba numéro ba nimi ko senga ba mbongo ya ba ninga ba pasteur ba kangi ba porte. Alors na yaki nazo ki appartement nazo futa na pesi merci na mwana nyo surtout à la maison mondiale ba ndeko nyo surtout ya pasi na mibali na moni boza na Paris na France lelo gut nazui code ya Sœur Nanso Pauline lelo to ya dimanche donc nous avons lobby Sœur Pauline en Suisse a invité un ami na Suisse pas naïe na ba sœur soit marocaine même ba tiembongo au manater avant son malam pour nous soutenir au foot à donc sœur Pauline en Suisse na code sœur Christelle Longo na Norvège code komaki sœur Christine Matondo na France merci maman est bien à Londres na zoaki frère na Rex Mpuzo Bokuma na France et komaki Elumbe Vidal Matumona Chakala bango na Londres et komaki na Manchester na moni salon Edo Willy Bilele ba mbongo na mino tchaki na compte komaki merci yango permettre nga nazala toujours en forme nazo futa na nyuma mutute ezo le camarade nzambe nga apambola bino nazo zelaka ya la reine Aminata na Belgique reine Aminata za moko ya bandeko o ya soutenaka musique ya Congo ba musicien so mineno na soutenaka bango lelo oyo alandaka nga Benganga, sœur nanga, reine Aminata na Belgique, nazo zela code na yo, nazo zela pe code ya mwana nyo sur la maison mondiale, olanda kamatea nanga na zaka pasteur na yo, olinga kanga, ngonga ngoyo, ou benga mama, Hélène na Paris, bino la maison mondiale Paris, na sœur na so Betty, bolobaki borotine na tisikoyo, na ozu code te, pasteur azo zela ba code na bino parce que na zala ba facture rebelle ya kofuta. Nzamba pa mola bino mikolo tout bobi pasteur oyambi bato ebele to na posta no loba ba politique ba pekisanga boyebi ke awa ba pekisanga na sala politique ba bina sala kama ba oteya et batikala jamais ko kanganga soki za na ba journaliste ba bina ba sala kombo na sima kombo na nga le na zonga Angleterre na odil na bango parce que batika ko kanganga ni na mwasa bato ni na ibi mutumbongo ni na lala na cachoté j'ai été convoqué na kenda na répondre l'invitation ba akita kinga parce que baby bien sur la kainga na moko bana problème na Angleterre ba causer ba o ba benga relation diplomatique ba incident diplomatique sur la kainga parce que na yibité na bomi mutu na yo sala peu politique na yaki awa na cadre famille pour na résoudre problème na familial donc voilà calamité na ozana ba mir na ozonga ba o bana na ba boti na moni sœur na sope susu na France mwana oteko bota auto bota mwana a atinda ipe mbongo ne komaki aboyaki na tanga Congo yeve maza mwana na bani ko entretenir banda zaki na Namibie lelo akomi na France na prophétiser ipe pona na bondela pona pa zumi kanda donc nzambe nanga abatela yo na tanga Congo te mwana botami dès que nazo koma Angleterre na ko ya France pour na kopambola mwana alors naza na 10 minutes naza maté avme belé sauter to na tembele te na 10 minutes masolo musu ba question tout botuni ba kombo botangi boy na boy et malamu ta on a commencé place pour ça l'émission première dame a osana bino a osana bino félicitations à ba ono soit souhaité nga ba merveille nazaki touché na komona ba sali banzembo pona nga boyebi ke na fête anniversaire te na botama le 17 août na fête ngote
mais pour la première fois na publié yango na qui touché comme on a pasteur ba yembi ba maman bana ko expresser nga sentiment na bango ya kozana nga ya ko encourager nga vraiment merci nzambe nga à mon abino. Alors nous allons partager matin le dimanche on a été à l'église na Potopoto ri bateke 66 c'est sika ya prophète Hippo église au babengi MDDT ya Brazzaville, la dernière trompette, église de la trompette, dernière trompette, biso à la moisson mondiale, la dernière trompette, tout ça la vision mongo, de quoi ya Maranga ou Ezaranga Mikonoso depuis 2006. On a liboso na Brazzaville, na utara Londres, na osamusa munene na foire à Brazzaville. Pe bande ko Brazzaville l'année prochaine on va sur une vision munene oyo tukolobelango le tozo ba sponsor. Alors lobby Matteo bozola na lelo bino ba toza na internet lobby ba o ba koya do lelo kutu lelo dimanche ba o ba koya na riba teke 66 na Brazzaville ba kola na live ba ko message oyo nazotanga ezali bongo na 2 roi 4. Or une veuve d'un des fils des prophètes cria à Élisée en disant: ton serviteur, mon mari, est mort, et tu sais bien que ton serviteur craignait l'Éternel, et son créancier est venu pour prendre mes 2 enfants et qu'ils soient ses esclaves. Et Élisée lui répondit: qu'est-ce que vous voulez que je fasse pour vous? Déclare-moi ce que tu veux que je fasse. Elle dit: ta servante n'a rien dans toute la maison qu'un pot d'huile. Alors il lui dit: va demander les vaisseaux dans le riz et tous les voisins des vaisseaux vides, afin que tu puisses remplir l'huile jusqu'à ce que ces vases vont prendre fin. Et la Bible dit: puis cette femme rassembla tous les vases et il mit de l'huile jusqu'à ce que les vases finissent. Donc cette femme est devenue une société qui fabriquait de l'huile à cause de la bénédiction de la parole de Dieu. Que l'Éternel bénisse sa parole. Nala lingaka batu bateka parole ya révélation. Nalingaka batu bateka po batu bakota na bokozi na likolo. Nalingaka batu bateka po batu babongwana. Nalingaka batu bateka po batu bayamba Yesu. Ngatango na tele bakapona teya na yaka osala ba aventure te na ko teya sa malamu yango ba émission nga ezali répandu mokili mobimba basela yango balanda yango tous les 5 continents, Amérique, Canada, France, Belgique, Kinshasa, Brazzaville, bolinganga bosepelaka pona ila kabino parole la vérité. Bible soba moi si oyo azaki mwana prophète. Azaki ko banga nzambe. Mais là on te remarqué maman oh malgré Jésus azoba venez à moi vous tous qui êtes fatigués, je vais vous donner du repos, vous serez la tête et non la queue. Bible soba mutu moko te akutana na Yesu atika la lolenga alaki. Ngai na yamba Yesu ba refulaki ngai na Allemagne na zongi bana masina bayebi bana Pascal pantalon moko chemise moko après 10 ans batenga sangwala on en plein air na Pascal banda na bomo ina ngechanja bana masina bana lemba ba place na kola bayebi mituka boni na mema na Kinshasa bayebi batu boni na eda po ba mema na poto bayebi combien de fois na ya poto kozonga ki koya poto kozonga poto bayebi dona aki na pantalon moko mele na yambi Yesu nazongi poto na komi na possibilité ya kofuta ba ticket kosomba ba terrain ko aider batu nazo se vanter te nazo sabino que Jésus a dit kaka mutu za la pauvreté. La preuve ici qu'on a vendu batu bavandi na Brazzaville bayebi batu afuta ka combien mais ça fait au deuxième mois na awa et nazo kele la terre par bandimi o bazo edenga. C'est-à-dire Yesu soko yambié alongola ka pauvreté. Yesu soko yambié a changer ka vie. Nga o nazali komata kombi, nga o nazali parfois otamala makolo. Lelo o mituka boni ezala Kinshasa onga na matito onga na tinda. Combien de ba conteneurs na tindi pour na Yesu. Na pesa ba professeur lokutate, na yiba mutute, na escokate, na kota ngangate, kaka likolo ya parole na yambi Yesu banzele fungwami.
nazana kondime te yo pe oyambi Yesu nzambe faut changer situation na yo a changer vie na yo akoko longolo te ke oyambi Yesu fanda kana ndako na bino oboti na ndako na bino koli na ndako na bino yo na baleki no bozo la fufu yo na tata mwasi na ba mama leki bino surtout ba tata mwasi ba leki kulutu noko bofanda isika moko c'est pas normal. Soko yambi Yesu bomo il faut changer. Soko yambi Yesu faut longolo na pauvreté akoma kotambusa o mikili na mikili. Oyambi Yesu folo mwana passe okoma bien. Oyambi Yesu yango moni partout na lekaka. Na kabela bato ça te pona na ngwebele mais ali pona wuta na passe. Na nyokwama na lala na l'église même na Brazzaville ba yebi na lala na l'église na bazanaga na Mongali. Na lala na l'église na Likwala na armée de l'Éternel to lala na baba to zanga lipa na Brazzaville. Mais le lope na Brazzaville to koma oya olali pe hôtel un mois au futi ozoni. C'est-à-dire nzamba zo ça. Mwana mwasi azako banganzana. Mwana mwasi oyo azaki na ba promesse nzambe mais mobali na kofi pauvre atiki bana na banyongo mais loko malamu o mwana mwasi asali aboyi ko continuer na système établi. Ouais, ça na ba système établi. Chaque mois boyebi ke famille moko mutu moko akufa. Chaque mois boyebi ke pana bino libale kufa. Chaque mois boyebi ke pana bino yana bino akufa. Basi ba yeba soto komina mois août et bembe fela na ndako na biso. Na vie na yo faut telemela ba loi établie. Na vie na yo faut longwa na kati ya souffrance. Na vie na yo faut lo ba soki nzamba akelanga pona tombwama, akelanga po so ba bala mituka ngape na zanango. So ba voyage ngape na voyage. So ba bazana ba carte ba solo na mir ngape na solo na mir. To yaka kotika mutu te na mokili. Bien mais so comprendre biloko o telemela yango loi établie. Ba hôtel o yo zo belelo bananda ko tatano na mama na yo. Bien aimé, ngana pasteur na koyeb soki bananda ba tata na ngana mama na nga ba obundisa libala na nga. Chaque fois so na ina bala ba bundisa nga po ba lingi na bala te ba pesa nga femme de nuit. Révélation laissée ya bandaka. Mais na telemela kango na kota ka ba jeune prier na ko linga te e salama. Diable azo lingani na koma nduma na changer basi bona bo. Banana na Brazzaville combien de tentations salamité. Mais tant on a ébi que na musala na nzambe na koza na ndumba te na ko changer ba partenaire te na ko sepela na za na mwana mwasi moko asa la fiera sa na ko bondele tina suka pona ébi ke lipamboli na ngeza place wana na ko changer ba cité parce que si on a changé basi na koti na rythme Satan ngam na repère. Donc il faut télémer la plan ya Satan na bomo ina yo. Il faut yo moko za na mutaba jeune prière o lo ba makambo oyo eza bien te ngana lingi ngote soki koko na biso azaki abalaki te soki e pa na biso mama leki abalaki te mama kuluta abalaki te ngana ko bala soki bande ko na ba voyager te ngana voyager so bande ko na ba somba le pont te ngana somba le pont parce que tu as kotika mutute tu as kotika mutute nzamba za nzambe ya biso nyoso tu mwana mwasi azu décision lobike mobali nanga akufi amoni prophète Elisa azoleka c'est-à-dire na vie eza na basali na nzambe mususu nzambe soka tindi eza pona vie no ebonga faut za na révélation mwana mwasi amoni mobali na akufi ba créancier ba yeba zo bana atelemeli ba créancier alobi na kopesa bana te akomona prophète Elisa bi mobali nanga za ko banga nzambe salanga quelque chose pour te makambo changer et Bible zoba Elisa tunaki ye ozana nini et mwana mwasi alobaki naza na mafuta mosali na nzambe akena komona maboko pamba te mosali na nzambe akena komona ye kaka pona lisolo te tango mwana mwasi wana ye na mafuta babondeli pona ye akomaki na izina mafuta aestopaki bana ne bazala ba esclave te bana ne banyokwama te bana ne bazala bowumbu te akomaki na société mobimba ya mafuta na mboka wana nalingi ete liloba oyo ya dimanche lelo nazokende ko stopper ba loi établie oyo ezoboya yo bala ba loi établie oyo ezoboya yo voyager ba loi établie oyo ezoboya yo tombwama ba loi établie oyo ezoboya yo sanga mbongo ba loi établie oyo ezosala ke yo obota na ndako na bino okola na masina odingo bota na masina okufa na masina bana no pe bana no bota na ndako wana bien aimé nazotelemela ba loi établie nalingi bokonzi na nzambe kota na bomoi na yo nzambe alekisa yo level mususu nzambe akomisa yo mutu munene nzambe akomisa mutu ya mbongo nzambe akomisa mutu ya bien ngana quartier na biso soki na koti ba mama nyoso batelema balobi mutu oyo tomonaki ndinga akelelaki nzambe atomboli lelo akomi kokaba tokumisa nzambe nalingi pesa na partage na yo mwasi oyo aboyaki kozala esclave mwasi oyo aboyaki bana ne bakende bowumbu beneme bana bazali pamboli mama ya George Weah mama
ya nani ya Mame, mama ya Rooney, mama ya Ronaldo, Cristiano Ronaldo, bango nyonso tu bavandaki na ba mama na bana bango 9 mois na livumu ndenge yo pe mama no vandaki no 9 mois na livumu mais ndeni mama Cristiano fois sepela mama Messi fois sepela yo mama no sepela kate aboto opona ni alors faut otelemela ba loi établi otelemela bokoko otelemela makamba famille yo moko fo bunda pona bien na yo so makambo zo simba te kota jeune prière lela luka basali nzambe keno pesa ba enveloppe loba makambo nzamba loba pona ngeko kisama nazana bikibilakeli yo nzamba loba pona ngana ozala mutu me mukila te ndenge naza mukila bien ngana zo sabino na pambwa milelo na komi onali likolo ya jeune prière na kopesa mbongo bato bayebinga na soutenaka ba pasteur na pesaka mbongo na babona na pesaka mbongo na baveuve yango nazanga mbongo te tala lelo nazaki ne loko te na fongoli téléphone nanga na moni code uti Suisse et pas ser na sopoli avant-hier na vanda ebo nazali loko te code uti Norvège et pas ser na biso musus donc nzambe azanzambe amaloba ser na biso Christelle Longo na Norvège na vani bo ser na biso Christine Matondo na France mama aimé na Londres ba mama o ba soutenaka nga na ba maman musu ba boya na tanga komona ba c'est-à-dire soko zo salela nzamba solo soko za na vie nzamba solo za na jeune prière ba loi établie ba flèche bo koko ba pekisa ki o bala te o voyager te o za ko rompo e ko katana bien aimé na vie na yo fo bonga kozanga mbongo ya lisumu na ye na Brazzaville na omona so nazanga mbongo me na Sambwe so nazanga mbongo ba sekinga na moni bato bele bazangi mbongo na moni bana base bele ko telenga na kosaki ndumba likola bazangi 2000 3000 4000 basi kitoko bakoza na mabala likolo bazangi mbongo bakosaki ndumba tikete via kindumba ezala stopper na vie na yo tikete via ibe mobulu ezala stopper na vie na yo tikete malédiction ezala stopper na vie na yo so ozana mboka poto ozana mikanda te loboko na nzambe que le toucher officier ya immigration o azola ndela dossier non apesa mikanda so ozana problème ya libala nzambe apesa yo libala nzambe na lola kutso na mobali ya malamu o peso kimia o respecter yo nzambe lola kutso na mwasi ya malamu o ozala soumise o linga o tosa yo to boyi baso bazopesa mibali ba AVC baso bazopesa mibali ba trouble baso bazobomisa bato nzambe azo contrôle bo moyo na bino na lobaki nazaka na 10 minutes to komi déjà na 17 minutes parce que natanga ki ba communiquer nzambe na nga mona bino soko za na posa na nga obengi nga na numéro na nga poto na koyamba 0044 79 4008 278 to obengi nga na numéro ya Brazzaville na yebi na mutute e komanase nzambe na nga mona bino to mona yesu na programme susu bande ko nyoso tu ya Brazza to za na bino epa ya prophète Ipo pe bona na ba programme na biso bande ko Manchester ya Londres calamité na ozonge na bino bande ko Paris ya Bruxelles Canada na kozala na bino par rapport ya invitation pasteur moko azana Australie a invité na mwasi na nga soki to sisi ba démarche to zana mwa lettre ko Angleterre neto ko yeba ndenge ni to ko ya na ko kota en contact na yo soki to komi Angleterre nzamba pambola nzamba za na bino nzambe na nga mona bino en tout cas merci mingi baba for now yesu ankolo